bonjour bonsoir bana Elize, na banay- congo wa bino molobeli ya mboka bishope élysée nayei ko alerte uh, bana ya rdc mpe communauté internationale ndenge bozomonana titre wana na cye alerte félix chilombo econtamine e de coronavirus ainsi que ce ministre jeu de preuve le leza vendredi le 20 mars 2020 vendredi passé bana ben ya congo vendredi passé le conseil des ministres oisa la qui tenu par Félix Chulombo, la ministre de l'économie batesta qui est positive na virus ya corona Tango, Félix Chulombo a koti na sale apesi bango nyonso mbote i compris la ministre de léconomi oyo balobi azali ateint na virus ya corona sept maladi soki moto apesi yo mbote aza na virus ya corona ekosɛnga 14 jour azala en 4e bá ekxamine ye ma bozomona balobi ete baministre ya, ya mboka basali ba bango teste ekobima na 48 he ce du massonge bokosala baministre teste bongo ba ye moko oyo akambaki vndredi passe oyo tobengi conseil de ministre félix chilombo basali ye et teste te balingi bákosa bino ngai aza sentinelle nayaka toujours na temps convenable mpo na, na koyebisa bana ya congo alerte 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 félix chilombo e contamine na virus ya corona oyo babengi covid-19 le mi premier ministre kabine na ye ezala vital camere son épouse ses enfant denis lépouse de, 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 de félix thilombo azali contamine na virus ya corona alors boyela biso politikue ya d poids d mesure te 48 heure yango lingo okoka boloba te baministre bazali contaminé te raiso pour laelle Joseph Kabila... Yebaki Yango. C'était prévu Joseph Kabila... ...Félix Bakutana. en Samedi, le 14, Joseph Kabila... a précipité ...Yango Jeudi, le 12. Pour que nous ya une coalition bango la like coalition, bango avons dirigé le Congo. Molingami on a que nous avons Canada. Euh, ser justin truda sa femme azali atteint aza contaminé ye aza na quarantaine président ya états-uni trump asalaki teste bamoni ki test. azali ba euh, négatif mais premier ministre ya économie c'est une femme teste bimi ke aza atteinte na virus ya coron vendredi passé lelo -le, ezali e le 20 basalaki conseil de ministre ki aprésidé le conseil de ministre ce nest pas félix chilombo ma ce félix chilombo félix oza ateint bokoselaki mwana poto faustin fitika aza na corona tala lelo -le, ndenge sata asakani na yofélix ná ministre ya santé ozalaki na conseil de ministre ya vndredi passé alor félix thilombo ozali na corona ná baministre nyonso oyo bozalaki na réunion alor bózala na bókɔta na 4antine bóyebisa peuple vérité félixi thilombo ele ministre oyo bazalaki na conseil de ministre vndredi passé le conseil de ministre ezalaki présidé na félix tchilombo la ministre de l économie setunedam aza atteinte na virus ya corona bokoseli mwana poto lelo ezongeli bino ngai ntan ke sentinelle ya rdc leader ya mouvement citoyen la sentinelle na yei koyebisa bana congo félix chilombo etatin Félix Itulombo est contaminé avec sa femme. Basala na quarantaine. Il sa binote que Félix Basala qui est test, il n'est pas atteint. Il n'est pas contaminé. Félix est contaminé. Le, Tous les ministres qui étaient dans la réunion y a vendredi passé. Bopesa qui la ministre. Il y a une économie mbote. Vous qui est le sept dame la ministre de léconomie azali na coronavirus yango bomonaki joseh alekeli, alekeli félix mayele aboyaki bakutana samedi alobi tokuta na jeudi po ayebaki ete conseil de ministre ekozala vndredi eke sept femme azaliattente kongo aana ya kongo totelema boka wana eali ya kokufa Tala lo lengi un tricher Félix Etilombo Azali a atteint na virus ya corona bazoli na koloba ya ngote. Bako yako yebisa bino dans les heures qui viennent, c'est du mensonge, c'est pas la vérité, mais la ministre de l'économie elle est atteinte. Félix tu l'avais salué. Soko la salle, opesa ka ba ministre son bote na maboko, opesa ki bangombo te na kudite. Soki bolobi na kudibola image pourquoi on s'en va, imaginez-moi le coup de la main. sentinelle. Alors, dans le Congo, il y a ce qui virent, ils vont propager dans le Congo. C'est Félix le Chilombo, ainsi que ses ministres. Premier ministre, il cause 14 jours en quarantaine. Et ça l'a fait, faire, Félix. Moi, yo. quand Mérazali est très fâchée. quand elle a appris que Félix le Chilombo, il y a ce bureau, il y a ce qui est aa aza très fâché amid amotu apandi yango ngai pe bato aaaa bato na nga ba mai, ba pandji, ba, ba, ba pepo, ba, ya mippe bato yaa baza bato ya lutuonor gwandae eaomoni président emmanuel macron abengisaki baprédécesser na ye baprésident ntango makambo etali virus ya corona A bengisaki opposi opposition. Mais Félix Chilombo, pourquoi bengis si opposition te bo solo la makambetali coronavirus? Ponanino, bengis si bangote, Joseph Kabila pekisio okutana la mouka. Alors, bande konangaya la mouka, Moïse Katumbi chapwe, Jean-Pierre Bemba Gombo, Martin Fayulou, Binoni bozana la mouka. O atambola rana Martin Fayulou wana azali. Traître, corrompi, infiltré. Nakatia la mouka. Soki bengi si bino Mikolo na Félix et Talibino. Boko zala atteint le virus la corona. Pour Félix a un virus la corona. Le premier ministre, cabinet ya premier ministre, cabinet, le ministre naba membre ya cabinet na bango, basana virus la corona. Caméra zéro a, a, zé a grossi l'ica. A, a sali déjà teste, zéro atteint. Bon qu'elle est en quarantaine. Bon, y a qu'au cours sabbatouté, pendant, engamolobe que Bishop Elizé na lobby a le bino, bon y a qu'le capobou démentir. Félix zéro atteint a virus corona, ainsi que le Premier ministre et tous les ministres qui étaient ce jour-là. Bon salua qui la ministre de l'économie. Elle est contaminée. Bah, Testa qui a Zali positive. Et zali pas si mawa. Bana Congo. Mboka loko la Congo. bon de la. Parce que esuka kara na Félix, esuga kara na kamere, esu bakaka na bango. Mais loko moususi ako moi Comme je naouti na koloba. Macron akutani na ba prédécese na kutani na opposition. Félix, kutana na opposition, ogokutan nanwonde sikoyo. Bokeba, bokeba, Martin Faulu, Jean-Pierre Bébé, Moïse Katumbi Bokeba. Mouzitu Azali Pion, ya Joseph Kabila na la Mouka. Nalobela Kabino Tango Iso. Alors, moi n'amboca Moïse Katumbi Chapwe, l'homme qui, l l qui écrit le fit l'unique politicien congolais qui écrit le futur. moïse katumbi chapo oyo azali opposant chef ya opposition chef de file ya opposition bazolinga kondima yango officiellement te joseph kabile agangeli félix alingi afinance oyo tobengi nrb institut national de recherche biomédicale oyo ezali premier centre Et ça, la collaboration de l'Organisation Mondiale et de la Santé. Moïse Katumbi a financé ce projet. Pour les maladies nationales. C'est une, maladie une, National une maladie planétaire. Et quand il y a une crise mondiale, le président Moïse Katumbi a décidé de financer le Centre National de Recherche Biomédicale. Il y en a qui ont ça. C'est l'avenir de Et ça, pour gouvernement. Boposan, Bako ypeko sunga gouvernement. Andimi, asal sa hôpital, moko yam urgence, nakatanga, po pozo akabato, bazana virus ya corona, na yo Félix, na nakatanga, na hôpital au Moïse alinga salisa. Asunga bino. Moïse katumbi, il est l'homme, le politicien le plus généreux d'Afrique. Misala générosité na ye monani. Alors, bana Congo, to telema. La République est en danger. Vidéo au oh, Kabola yango. Ezana Facebook live Oko rochango chango na site na yo esa mabete. Bande konangayi alerte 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 Félix Chilombo un coronavirus. Ba ministre naé e, bazana coronavirus. Botelema bien-aimé bande konangayi totelema. Basal na nanzambe to bondela. totelemisa mopɛpɛ oyo lokola yesu atelɛmisaki mopɛpɛ na mbonge totɛlema tótɛlema bomoni likambo ya 140060 burundé bakoti na mboka na biso balobi bauti na bukavu bakómaki ndengegoma eza masonge seson des roandés tuti oyo joseph kabila ná félix bakotisi batindi bango na minembwe bákende ko renforce balkanisatio 140 personnes bouti wana baza ba burunde te na burundi ya paslaguerre na burundi ya paslaguerre na uganda ya paslaguerre na rwanda ya paslaguerre baye na basi na bana 140 donc frontière na biso eza nango sensible eza mpasi mpe mawa bomoni na réunion bakɔtaki bandeko na nga bolimbisi joseph kabila akutani le 1do mardi passé na félix comte rendy esengelaki motu apesa yango ezanani directeur ya cabinet ya joseph no elinga kozala porte parole ya présidence motu akopesa yango mais directeur ya cabinet ya félix oyo aza atteint na corona virus ye nde apesi yango vital camere tala bétise valaeo lesdeux grande personnalités ya pays elingi koloba nini biso ba analyste politique le pays nest pas dirigé par les institutions le pays est dirigé par une coalition donc congo eza ya kotekama alobi les deux hautes personnalités de la rdc ndeko nanga kongolais moto lokola joseph kabila oyo oui, azali sénataire àvie azali haute personalité de la républiue macron ayambi ba ex président babengi teke baaute personnalité ya pay cest pour vouire e boaon oea ala mabe ya tricher felix tilombo lelo aza aten na virus la corona. a corona az yango ndenge nini na conseil de ministre ya vandredi passé ministre économi batestaki ye aza na virus ya corona félix ntangoatakiapesaki mbot na coud te aesabanoonoboa maboo na premier minisre naye félix bazali atteint na virus ya corona ndeko nanga mpanza message oyo yo mtu oza tribaliste jibujibu finga na yo abankoma 2003 avec kutuno fernando monpère naza na nga insensible yo paster oza moluba oza tribaliste etina pas le saint esprit saint esprit asalaka esika esprit tribalisme, sal, -tribalisme, demon, ya tribalisme ezali te tribalisme cetin demo oyo azokabola bato cetin demo ya divisio eza mpasi mpe mawa lelo oyo félix azwi lifuti na ye camere azwi lifuti na ye bazali bango nyonso atteint na virus ya coona botika mwana mboka moïse katumbi afinance institut national de recherche biomédicale eza affaire moko nationale virus ezopona moto te moïse katumbi alinga tonga hopitale po ete batya ba ye nyonso bazobela na esika wana okoloba na nga hopitale ekosala combe de temps bachinoi batongi hopitale na in semin lolenge neti moto oyo abengi futi kasimiro yokana kombmtu futiairruftiairo aaliatst ya hivasngi ayo futiairoaiatt ya hiv mo mwasinayo atmakayo nea awa ayona mwasi nayo bosala test ya hiv futi kasimiro barund tuti bandeko nanga eza mpasi mpe mawa lelo oyo vit, uh, vital camer asilikeli félix yo oza na virus ya corona oyebi yango oyoi kokota na bireau obengisi nga topesani bamboto topesani bacolade ngaina amida tozwi virus ya corona toza attente toza contamine na bana na biso mais non félix osali loko moi ezalaka te eza lifuti ya kimoibi lifuti ya pouvoir ya occupatio ongo totelema báya kopesa bino conte randi ya lokuta teke basali teste na 48 he félix azali na, na virus yazali contaminé te baministre baza contamine te i le 13 vndedi passé lelo vndedi le 20 na consel de ministre bapesaki ministre ya économi mbote la, la dame Cette femme est atteinte, elle est contaminée. Na COVID -19, la COVID-19, beaucoup' cela qui force un foutu, ezongeli, yo Felix, ezongeli, yo, ezongeli Alors, Botia Félix en quarantaine, Kamere en quarantaine, Botika vous avez fait atonga Leader, euh, po, pa, anani, chef de file ya opposition porteparole ya opposition bozolinga kotia yango te mpo félix bapekisi yo na, na, na joseph kabila ensemble aza ba, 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 na badéputé na ba sénatere koleka bapartie politie alingi afinance na lomeya institut nationale de recherche biomédicale eza na willeri Na à Kinshasa, alors congo na koyoko kanga monokote. Na yeka kara mumini te moké, kwa ebisabino ete. Félix alerte, alerte, alerte. Félix, si est contaminé de virus y corona. Ndenge nini etala ki vendredi passé na conseil des ministres Premier ministre aza Felik, a contaminé. Félix a kena contaminé. naya contamine moi sinaye. moto nyonso oyo akutanaki na félix vandredi passe tina mokolo ya lelo aza mpe contamine bátya bango 14 jour en 4te mpo bátala bango malamu bino te no baministre basali teste wana ndenge naza na, na informatio sur e vérifiable basali teste ekobima lelo lokuta le nis baza oyo bakɔtaki narunio bazali na, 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 na oh, ba,

aprecipité yango na mokolo ya jedi vndredi oke na conseil de ministre mwasi wana ministre yaya économie ya, ya, ya aza contamine opesi bango nyonso mbote na maboko bozali contamine félix aza contamine ige mpukutu masamba leki na ngai video oyo kabola yango oyebisa bato ete félix aza contamine bana poto bandeko na ba nga ya canada bandeko na nga na états-unis bandeko na nga na europe bokende kinshasa te kaka na aéroport bakolobaki bozali contamine basimbisi bino toushe ndee basimbisi fitika faustin bozala prudant ezalaki molobeli ya mboka bishope élysée président fondateur ya mouvement citoyen la sentinelle tokutani na mbala nsima mɛrcionco